j'avais soit qui n'a pas word n'inga na kene word ngana kenda qui n'expliquait que ngabi faut ça na c'est j'avais encore bien ngana liboma te j'avais nda liboma j'avais liboma comme ngana liboma te bisa et tout ça la bien mais au moins que mutu ngana d'habitude jazo so na loba ina manka qui to na loba ina ma bien pas lobi a manqué peut-être pas ça déjà insulte so que porter plainte dans l'état ba kanga ça déjà insulte français à comprendre akolo malanga ponte tout ça bien tout c'est kaka to melaka alors soko lingi to betanga na corta c'est que lukana likamna nga privé on est dans un zone ça mais les mamans yo l'autre là pour na pire petit quarantaine na pire petit ça to la té quoi janvier mutu quoi janvier toroya on a déjà toqué il faut pas remis derrière la permis non remis mutu quoi permis ba madame non poser ma question ngane siko réflexe mais baba ni eroya na question ngana opposer yo eroya la bigo ye show ya na show aya mba ce que j'avais lingi ngane to mettre d'accord j'accepte toke na likolo non azam mutu ngana mutu na kati na biso mbale mutu bimama ya finga kata na ba miokomba ba mebo mawinde pu abamba bango po bana ba mona ka ba des fois janvier tengo ba tanga pe na bamba ye oh tu comprends maman basara soli mabe la société na yo kenda basombela ba maltina ya na kocha mbongo na chaîne pour chaîne ça rappelle amener chaîne ça reste amener tala mara tant ngari elle so elle signé contrat pas tola c'est que famille ba no senga ba mbongo oh yo mo mutu ba propos na yo moko sala ka vidéo ke o signé contrat bina wa éviter YouTube ke ndaka bongo ngana lala pongi tu comprends ngai na yebana pole avant na yebana mama Sarah tola emi ozaka pede tuka kimia oza pede luka kimia tika kimia ça musala ça na chaîne etala manon to tsa no be miswa bien te on comprend luka no kimia ça musala na onana eza azo panza lisusu alingi ba libala manya e panzana nabi batu loko ba nene ya oboti na nubala yebani te opesa sonite oza babe mani oza journaliste muneno yebani ba senta yo oh la aja se ya ko senta de jeune leka hein bon yo yebite bango nyonso qui rena baza ba lesbienne bango na nyonso ba lesbienne bango nyonso yo yebite bango nyonso baza ba lesbienne pardon Carmel Odia oza mutu bien te baninga de famille basangani batuni bino na famille no bosenga nini bino na famille no bosenga ba peseli muninga mbongo bakakoli facture bavandisi batu yo zolo balelo préféré libala mususu na yo yebisanga batuni basangana pona yo apparemment babi Carmel Odia akoki kolobela nde la dona te la dona kumuta salie likambo sombele azuye na mobali alongoli na zemi wana zaki na me héros Carmel Odia komi da parent yo zo préféré pour le rappeler la télé na préféré o préféré na wapi ya yo ata ba G ba fête to bi bino ka reza ba anniversaire na ba kola sa ba ninga ya busu okenda ya bino te botika distraction fanatisme azaki fanatola guna ya zalaka pembe na youtubers mo basala komba batanaka batambolaka. Salut, c'est Samitra Amba, maman Bilia, la Cléopâtre de la presse. Vraiment, je dis un grand merci à mon boss, Junior Diazo, un homme bien le numéro de la presse. Là, je vois déjà derrière la caméra Papa Dieudo Diazo, l'homme de ma décision. Un grand merci à notre Seigneur Jésus-Christ, tendre Père, sa grâce, je dis un grand merci à l'ingénieur Rodrigue Moulundu, le plus grand revendeur de véhicules dans la ville de Kinshasa, sans oublier Patrick Faye. Je vous salue. Je salue aussi toute ma famille, famille Bokolo, Pisco Bokolo, depuis Lubangu, Moyaya chérie, docteur Dieu merci Bokolo, Olga Bile pour Amba, la qualité de choix, bien de Mtalataka, Samigra Amba, Nana Bokolo, Maman Oracle, Diavoa, Bambote Nayo, ma grande sœur chérie, pourquoi pas Bibiche Bokolo, pourquoi pas à toute ma famille, sans oublier mon vieux John Njate, les banquiers, pourquoi pas Esther Njate, ma copine, ma petite
sœur, ma petite sœur Renate, des gros bisous à toi. Aujourd'hui, je suis pas seule, je suis avec Rihanna Solé du Parankine. Alobaka tellement bien. Nobaki na Kinshasa mode. Abonnez-vous massivement, likez, commentez. Donc ça la analyse sur le sol. Donc kolobela Kirindika, donc kolobela Zemiyama, Mikarine Mokondi. Tozana Rihanna Solé tellement elle parle très bien. Papa Dieu de Fungolelanga, Nayamba Rihanna Solé. Bonjour Rihanna Solé. Bonjour à toi Samira Amba, Babi bonjour Nabino Nyonso, Babi Kinshasa Monde TV. Kinshasa Monde TV, Babi bo s'abonner massivement. Nga vraiment nazalaka na ngai partenaire ya mutute mais bato balinganga nazalaka mingi suivant na bango Babi Kinshasa Monde TV. O nyonso linganga, o nyonso lingaka kosepela nanga, o nyonso okanga gu, o nyonso okanga sengo. Faut vous s'abonner à Boando Mona Babilili, Nangai, Bébé Lembo, Ezo, les Karalekara chaque temps. Bientôt la paix, Colochen, Oyo, à repérer sa biso Mambo, photo comme maman va filmer, photo. Junior Diazo, les Neymar de la presse. Papa Junior Diazo, poète, banana, 5 qui ont bon, on a évité son comme c'est pas Samiga, Samiga Zobomba. On a évité papa Nangai. Bon, Eza. Il y a ma banque avec un ami d'embouteillage alimenté, tout a sauté mouton. Dans un comprendre, mais. L'émission de José Kota Kota, Camille Bozo, la télé-réalité, Rihanna Solé, à la Mebino, Missili pour nos Aramusakata, Colomitenge, Bozoba Missili, Bozoba Dongo Dongo, Bozoba Biloko, et Bele Bele Tokolamba, la Katina, chaîne Bisso. Boromon n'a pas qualité dans la Nyon so Aro. Pour moi, même Nazarana, Ming mi place Massa Nanga Samiga Ambrazali, Bomo Nazawana, Pona Maïté, moi, Pona Kenae. Bongo toko sola makambu yebele bele ezali bema awa toko seka toko solola toko partager na ba balingaka ngai ngape na lingaka bango. C'est bon na ba balingaka yo na ba oyo po lingaka bango. Là je salue déjà ba abonné na biso ba commentaka to fingi biso to lingaka bino po to sala ka musala to fingaka te to loba oyo eza na toile. Vraiment Rihanna Solé to kota kaka sombele suka likambo balobi Zaire Ziki ke ya mal. Zaire Ziki to mona be mise comme ya be épisode et Kirindika ezalaki awa o kotonga ki songi o Vivette Mayamba alobi boye o Carmel Odia comme les ezalaka nana ezalaka Carmel Odia te Carmel azongola ki mukolo ya futela la chambre ça il y a $250. Carmel Odia là la studio pourquoi bango nyonso wana ne kiri wana bazo so ka parti ya manya OK manya nde asa songi yokolo banini un mot pour ne kiri nzika. Merci Saminga Amba, je te salue mon vieux Babi président Didier Ekamba Ekulkutu moi mobalo a propre la taraguso moni mobali beaucoup misinzambe Babi Gaël Babi moko bandal toujours ne tombera jamais Babi mon vieux hein motali mobalo kumisinzambe tala libandi Babi naza toujours na bino ba na ngatu ya bandali na lela bino ya trop. Tozongi lisusu vraiment na lisao na biso Babi Ekirindika. Tant na esa rabino kotambo aloka bangombe eza mabe. Kotambo aloka bana mabata eza mabe na ba age to komi nango. Eza su ba age ya bekirite. To solo la ka to za bakba to mo be sengi ngana amba to zana amba. Tamo esengi na zona ngana bijou mukoko na bijou mukoko. Engé bateke chaque temps na pasa mam na ngai na Saminga amba obela par exemple on a get moseka non vie eza mam nango tozala ba mi mususu ezaka ya boulot ba mi mususu na ndenge ya ndako siko bino bozo ba mi ya boulot bokomisa bango ba mi na bino na ndenge ya ndako bokomo obetana na masolo na bino propre. J'espère maintenant que ça va recondamner Carmel Odia pour alobara mingi tu parles beaucoup on dit biso to alobara mingi otala te bat ba repeso faute mais par rapport à Mikolo Leki, na maman yebimaki maman na biso Belville, mutamisaki maman Belville na comment dirais-je na aux États-Unis mamulo. Mutoyaki na ba vidéo na ba voice c'est Malika. Bison soto Malika. Bison soto yebi. Mais tant que Carmel Odia alobaka trop. Azoloba trop azope matek pak le cop. De quoi tchakou bazoye bate azoloba na nani azoloba ni alors faut loba ko expliquer mon problème ezaboye alors neti na ngai na bango nyoso baza basongi baza basongi pour vrai camarade na bete na bino li solo et na solo ndazawe azaka na camarade na ye mi José Mandeko Persil Mbongo Fanny Imia
comment dirais-je, Olive Munga. On a des camarades privés, on va supporter bêtises. Même si Samiga, si on a pété le niveau, on a pété la coco supporter bêtises. Tant que José Mandé Wakenda Poto, personne bon avant d'année à Colosie, à la Colosie, Dubaï, Chine, on s'en va m'emmener. Fanny Imia, Kevin Mondeko, à Balanaye, Olive Munga, à Balanatika la boye. La commence on a battu normal. Ça veut dire Mouninga Malamoza Nzambe. Tant que yo ami là yo, bon comment partager ma solo. Ne même pas moutou. Souvent t'es que bon sur ma camarade. Voilà. On est comme une qui bondumba, qui va comme nous dans sala, beaucoup une copine ça. Donc on a ça qui bino. Bakobima, bakoyanzela moko me bakopanzana. Il le Carmel Odia kokumisa. Libala manya za mabe, libala ya grâce tembele kati. Libala ya grâce tembo ke ya mali kamanya. Yebisangai, ese mutu o nzamba sali, mwasi na longana linette. Botala bima mwasi vema boye. Mwasi le kwa ngadi azu. Mwasi nyoso la na posa mobali abala ye. Mwasi nyoso viaranda kwa libala. Mwasi nyoso aloka kaguya libala. Mama, manya, oza maladi o benini yaya. Muninga bavandi des familles basangani. Carmel Odia. Pardon, Carmel Odia. Oza mutu bien te. Baninga des familles basangani batuni bino na famille no bosenga nini. Bino na famille no bosenga ba peseli muninga mbongo. Bakakoli facture, bavandi si batu. Yo zolo balelo préféré libala mususu na o. Yo yebisanga batuni basangana pona yo. Mais pourtant ba pe ba panza libala grâce, ti libala grâce. Tozana malembe tozo kende. Yo mutu nini oyo asangana vema boye pona libala na yo. Ya. Yo mutu fa sangano yebso ke piercing moto oteka awa, eza bien ya verta. Toteka talon mo be ya rouge. Maman, o mona te mo ba make up e simba biso esunte. Mo misise comme benda ko to za ba tapembete to tchachoko ko cha. Mo ko banda ko zwa lisusu te. Alors tika muninga taleli ton timing. Atali ngonga akute na partenaire azui eki yo libala tabat bamela ki koka tabat balia ki te eza libala tonke da mais c'est la bé na commune papa mo bango eza libala oza envieuse envie libala muninga biso so mona ba bete so soke bimana mobala grâce lelo okumisa mobala grâce poani okumisa libala grâce poani libala grâce basala ki wapi na kata sa mai basumare ba yaki to zaka libala mutu nyoso azo sala awa alié ça ka yango wana moko bat balata cérémonie ka moko yango na toso basala ya ngana tozo bundana kimia pesa baningo babali pesa bango bravo so pena bango ba fleur ça va festation comme na ba statut na ba Facebook et ça ya lokuta mais comment vraie festation laisse nga copine na Olive Munga bala vraie festation na comment et au fond du cœur. C'est mon meilleur ami, to bandi banda banda bo mwana to sakani to beti banzango lelo muninga to tambola na ye muninga lia se kota na liboko na sepela kapeli kono nga boti mwana bana mo mayele aboti Petelius aboti libiso Olivia aboti mwana deuxième na bosani kombola Ernest akomona bana bazo loba français kitoko omona comment ba festation ba komara ya mabe ba jaloux yango mabale la binote bokutana ba partenaire bien te po bozoyo kama baninga baketo zala mutema polele moni ya mbalati kitoko ma chérie bien habillé on a bien au fond du cœur na sentiment nyoso na goût nzamba pambola yo zo préférer pour les rappeler la télé na préférer o préférer na wapi ya yo ata ya ba G ba fête to bino ka reza ba anniversaire mais ba collation ba ninga ya bosu okenda ya binote botika distraction na nous sommes seulement next ne lo quoi ça bon on les a na sali couleur merci bijou mon coco vraiment to la na lisolo ana kaka ekirindi ka to saka wana balobi Rémi Kovodor penda so panza manike to mona manike le kan émission le kechu abi Rémi Kovodor ata pede moi mobile azala bongo te azaki na mukala ya mura abi ekuta préféré kutu mura ke Rémi Kovodor aza somission comment ekiri wana pourquoi pas bango bakokai ko bibenga na famille parce que janvier wata mokonzi je le sali a panzaka déjà ekiri ndika wana lolo tozo mona yango epanzani yango ekiri na bino boza un problème pourquoi pas oyo bango babimi mura bimi azui part ya malika
Vivette Mayamba suis par ya Manika Manik le John yé pas suis par ya Malika pourquoi babimi si Malika la poisse mais bango ba Malika za somte bango nyonso batongana problème na ko bisa batu boeneni ni bo excusez nga msi boyo ka voix na nga na grippe ça baba ni la français rimé bon comprendre merci ça va bien c'est na comme okolo na français na esa bino nini Rémi Kotala yebe na esa bino ebele Rémi za ka songi ah bon oui Manik John non zongi na nga yo pe na za pe na problème na yo mais félicitations oyebi ke Rémi za ka songi Rémi za problème na Manik de John na problème ne tenga yoka abeta ngate to bunda abeta tabola l'équipe ba ya abeta batu na yo abeta ngate to bunda ponga na mwana te muto babeta ka mwana oyo boti neti ngabo mama mukolo boti na mwana 16 ans obeta ngandeni c'est so obeta ngambata panga pe na zongi siseke to bundi babeta ka neti bébé oriazana ko beta oriambata azongi sa teneti fils na yo bébé non Christine Mavungo ko bete mbata azo sa te fa bi ke mama na ngamta betinga neti Manik de John so abetinga mbata ngari yana na sole na ko zongisa to kozonga la Manik to continue Rémi Kovo aza songi bongai na ngalo bati ba vino ngango ba comédie belé nako siko souci Rémi Kovo bete nga masolo ba vino nga ba comédie on a banana groupe sans souci na cité ba kombote na liana bango na melana bango mais Rémi Kovo bete nga ba salité na bango na sepate Rémi Kovo yebi Rémi Kovo za songi so atiete mena tangela ba komo ba vie masolo ya beta sur internet va comment ba musu batanga na ba bêtise ça veut dire que remeke na kobeta ba kombo batu yango bato na ba kobeta ba salité na ba kombo ba ngai choko le se remeke se muto yo loba no yebi emso ko yebi na kilelo ki kala nenga yana na zalanga na yebi na liana na melane na sane parcours mais yo beta ki salité wana poani o eza bongo ta temenini Rémi ozaka pede tuka kimia oza pede luka kimia tika kimia ça musala ça na chaîne etala manon to tsa no be miswa bien te on comprend luka no kimia ça musala na onana faut ça pe foro e bana ko koma tika continue at ba voice même si nous sommes à place à makelele Rémi ba voice ko komate zoba ebe komate atanga te oh à vivre en voice là les propos tennis s'engagent que Rihanna Solaire c'est moi qui parle c'est moi Rihanna Solaire qui parle oh ça on doute Rémi ou elinga papier duplicateur attends un petit bout de feuille avec Rihanna français tokomi aza zoba à vivre en voice ba bonné na yena ba fine ba biki sola na voice n'appelle WhatsApp si content mutu aza place à makelele yo yena voice Rémi ça l'effort ba centre de formation eza ebele kende ko kota na cours cours ya lingala ya pambre ba koma mais oye ba ko panza ka batu mama bala za ka bongo te luko sa no loko mobo epe bat ba vandi be batali pe sepe Rémi ça elo moi kitoko mais yo ya ka ko kabolo ya ka ko kata pourquoi c'est pas propre c'est pas digne c'est pas lengi na ke na ngota bongo en français Rihanna Solaire français on sait la peu minerval ba papa si ça c'est la minerval Rémi ça songi no so bien on s'amire faut y ba ko changer moi on bala za la bongo te ozano PD bien sûr mais il y a une part ya Carmel Odia po Carmel Odia za isolé Vivette Mayamba Kena et pas Malika Moura Malika donc Carmel Odia aza de laisser yango ben Rémi Kovo da razine part ya Carmel Odia ko kene no ko zo part no ya mutu to moni elo musu no me sa na internet tango ling oyeba histoire ne bandi pour que na part ya mutu musu to moni ma musu eza terre à terre o keka ba Rémi ba sentimental a kotika kama be na sentiment bike mafuta ya koto na ngapena kende sentimentaliste c'est ça azamu moi si to bengi na Kobengene moi si ata mobali te merci on comprend faut oyeba likambu oyo mutozo sala faute eza wapi mabeza wapi malamu eza mais bino boko maka kokende eza lokwa nti muto kwa janvier toroya oza déjà toke
Pas Rémi d'ailleurs n'a pas émis sinon Rémi. Pas Rémi si bon madame n'a posé ma question. On a si qu'on réfléchit mais baba ni. Héroïa la question on a opposé. Héroïa la bigo est chaud, Rihanna chaud, Rihanna chaud les dents qui du paranki tozana j'avais wata par cœur. Patricia sont les par cœur. Voilà ma banque ezali tokota na lisusu na sombele suka disango wala da conseil nini poto kita pa na ekirindi ka ko pesa bango poto changer pas. Na kirindi kana tozawa na emsu bomo na ngana mbinga baba mikolo na ngape toto aba ninga. Na na conseil pesa bango baba mikolo. Plus banda to sale la ngoma yongi. O nga benga ngo bikunde. Plus ba na sala bikunde na bango ngazalate. Bami yebana bazaba mikolo bami bengana. Au moins que les bâtons moi suka grâce m'a amené no kebwe. A comprendre au moins que zonga sima atika bango. Bango mama mi comprendre. Et so pas bino ba mona mioto benga na mona papa mona mama boleka na bomelaka. Bango vérité mon bébé. Omoni amba yanga na lingana ozana vrai master té. La bête a on a ndenge ba bête pour master msupe na na bango. Ba mona ke na nyora bango. Ba na bango master. Vrai na tanga likamwa na toza. Vrai na ngai ezanzambe. Na mwana nga si parce que neti oriazana so na betele liso na nga a trahi nga jamais atongo te pour na bike na mama na ye ne na tele maraboye mama na ngati lo barabon ponga na za bien neti amba atalo to bien to 5 to bien so na betele ko lisolo mo boye o beta no pa mutu poza no ka mutu mafute matao alors pour kata ba sentiment bokata baliyongi bwa mikolo bovanda boyeba ndenge osala nana konsa opesa bino te so esengi bokende ngo world so esengi bokutela nzaya bitumba kuku bobande obunda na etape aza wana mpona osala bapv kozwa bambongo kotia na banke ya leta. Mais apparemment Babi Carmel Odia a koki kolobela nde la dona kumuta salie likambo sombele azuye na mobali alongoli na zemi wana zaki na me ero Carmel Odia komi da parent ma ko kolobela la dona te o abete mosinzo mais ya manya ki songi eye grave ba voix petit lelo ba voix sezo bimate mais la dona mtabete mosinzo mais so wana ko bona te amba le problème c'est quoi o moni mo ba bengi mosinzo ouais moi jamais vu le rossi comme bata chroni foati bino tubo sangela la donya pa muninga so mutama boke to kenango bongo to sendeni na courage ete potango bazala ki otambola ngaza ena bango te mosinje za randeni pongani na za boye na serré na bijou mukoko na serré et get moseka na serré na Nelvin mobali moko zaki ya bijou mukoko bazaki ya Nelvin bokinga rien na commune wana na beto musinzo mais bakoba ko tambola na Carmel Odia camarade mais bon na biki camarade nyoso ya muta TV soto mikwa to serré to kanga ba photo to tsaka na nini tu comprends pour l'accepter pas bien ça otandi na ngi camarade ba komena ngo komema makasi tiboye bana ba mibali alusu pele soni ba ndoko basi pour ni bozala ba sans esprit boko saki camarade ka fo mutai ba ka mobali na yo ni bosala ba G la troisième jambe on l'a ça mutu nyoso troisième jambe parce moi mutu na yo evandaka sala ba jeune mama mobali te si la donne beta ye mosinzo c'est que ye pa beta ka mutu mutu abomi na mbeli abomi na mbeli et ça la donne mutabane ngote ye pa bon abeta ka batu mosinzo yango pe la donne pas la beti et que ka bongo to sandeni et que ka bongo dans la donne beti ka mosinzo po yepe mais Babi Carmel Odia maramba bolingo ya bantine kala mingi tazaki ne suka na lele desko bolingo ngo tanga kutani na yagi ale troubler pe la donne beti mosinzo wana et ça le vertige taki olongo la bon yo yebite bango nyonso kirele bazaba lesbienne bango na nyonso baba lesbienne bango nyonso yo ebite bango nyonso bazaba lesbienne ekiri wana nyonso baba lesbienne pour na boye makambo eza ba vie privée bato mais nango otangela ona o babimana oyo ona oyo babimana oyo bango nyonso na baba lesbienne na ba fille o babina bango nyonso babina na bazaki ba majorette no bata manike abe bato nyonso basele ba majorette ana na fête ba pede ba lesbienne ekiri na bango basangane makasi poani po boloka esika moko bosala musala moko neti ngabe na lesbienne te na ozakamano makasi yo lesbienne ndeni
dans un camarade non dé bango tout baba lesbien et ça on kolika muto fa na ngo si j'étais pas za radio bongo mutu nyonso ayebi na bata poto na bata iza bayebi ke ekirindi ka tout baza ba lesbien ekirindi ka tout bango nyonso ba lesbien bazaka na ba pede na bango donc mo ko teleka bo ese te mobali akota mone mo atambola mobali akona ba ne mo alobaka donc mutu ese ko tela ma denga ezanga ne po eza des fois mutu na vie ko finga te te wana lobika na rappeler de janvier be ko tela mo c'était pédé mais oui au moment où on les grands c'est moi côté msanga linganga alinganga te oh eza le longo mususu mutako mona ndenge ozalaka qualifier lobio alobelio mais oza ndenge na yo te neti eza pe ngana bato mususu ba eh tananga aloba kuna lokwa ba lesbien mais naza bongo te on comprend eza pe mura kotala ye kaka bata mona botami lelo ne azabe na bimisa ata collect na ngai atalika mura baba pede foza mwa muke foko sa mutu bongo za ndoki ata kokwa santa so atali mura baba kaza pede. Voilà pour ne pas monopoliser la parole, to demeurer car la sujet qui rindika te ba montant ba sangala ki ba yebi o nini ba obanda ko sala donc c'est ça. To lali to la muki to moni mami Karine Mokonzi la baronne a sali vidéo na ena zemi na ya zo bina zo sepela na zemi na ndenzamba batelier mais comment na ndeko na Gloria Olangi alobi asekaka ye amelaka champagne tango mwana ya kufaki yepe batala soki yepe arobota comment na ba dire bongo Gloria Olangi affaire à Karine Mokonzi kolobani mais probablement le mutato lo bakara muto bomi na mbeli okufa na mbeli de gens oza lelo tango yo olingo sa elo mobo tango yo za lelo jeune fille mabita mabele telemi oyeba te okoma pe mukolo bangani tazabe na courage à bêtise te tara na neti journal lelo na zango zaka mbeli na mbeli ezui o komaki na mbeli okufa na mbeli to sepela neti ngaboye talinga Karine asa sœur asala musane bien Dieu merci apambola ye azala en vie abota mwana ngo so ba kufi ba ndenge ya sekaka Gloria Olangi ndebi so pe bato to compagnie ka Karine ko seka Gloria Olangi ndebi to compagnie Gloria Olangi seka Karine Mokonzi malembe ya na yo ya mabeke ba malembe OK tane sabino na zaka leka mutu te na zaka pipe cha mutu te mais ke ba janvier yelo ko tana ba janvier on comprend to ko seka mais taki naza parent na kolinga mabe ya te nzamba sunga ye akoza bien mais soki mbebe kwei ndenge ya petaka champagne ndenge pe Gloria Olangi ya kopete champagne abakisi na shisha c'est tout mais pourtant vous passez aux autres yo ba samika ngane na boye nana ba problème na problème na téléphone to le kana ka a émission na bino mais ça pe na via ya moko boye pe le atali kaka apesa na téléphone ke abimisi me ba pis na ye apesa na téléphone abi salela aza mbongo apesa ngate mabi zwa salela kwani ayoka ekolela na ngai ah oui aseka kota ki pe na passe na nga tango yo zo kota na passe ba ninga te yo passe ba ninga pa no za ke sengo c'est que yo pe passe to mettre comme ça sengo alors to tika ka ba delu omoni batu bo kene bo mo na YouTube na sabino YouTube eza tribunal tes églises te boya ka bozo ka ba bêtise na mino tout na ba vie normale ba ko tanga na tout to ça veut dire kande te kande ça na comment to ka kande yaka tu comprends beaucoup de bêtises, il y a bien une vie normale, beaucoup de sang en internet. Non. À part, il y a une carrière, il y a une vie normale. Il y a maman, il y a moi aussi, il faut gérer le lingo. Il faut créer, non, le mobile n'a pas le banini pour soi yoki et t'aimer bilo anzot. Comment ni? Boutique kaba distraction. Il y a un autre monde dans les abino, sotali. Ya basi ebele batu la basa ba fia maboke ba fia internet mais nzambe kuta komo ke leso mawa to komo longo mo ndamu po biso ba to tikali conscience yake to vivre na make-up to vivre na choko ndambo aboto le tikale ke ko vieillir on nda kwa libala boza na ba idée wana tu c'est ngas obeni na ba ngana bala kala mi teta na bala na sabino ayebike aza po yo na mbali na ngai aya ko miloba euro poso to bala ni ebima ke ori ya bali mo bala bala to ça le divorce te po bana pe ba ko mo yepe na mas to mona ba no so bala ka comédie no so bali acteur no so bali tout au journaliste ba news ebima rat ajazo ba news ebima rat mais
est-ce bon mon temps ebimaka aza ku papa bana ngani est-ce bon pe kufa te libala te to mon non place matwa bakena divorce te oto kabwana po muto amate ke bosala eloko te yango to esabino avant yango oyaka tango yete azelo kwana tsenga bu ngana komika ko saboy esini abupia ta ngamo mère abupia na esibino abupia vema c'est botika na bino ko ça ba 15 émissions ba 20 émissions bako tana ba live ya batu boloba bakoboya na kate batu bakokabona kate bakoboya te bakokabona kate donc c'est fait ça en évolue koyoka ba dire ya ndeko na biso nene ya place kutazala eyebala kate moyibi azopanza lisusu alingi pa libala manya epanzana nabi batu loko ba nene ya oboti na nubala yebani te opesa soni te oza babengani oza journaliste muneno yebani ba senta yo aja se ya ko sente les jeunes les cas hein je te salue ba prêtre nyonso ba moko bandal babi Didier Kambe babi papa lopango nabi ba senta yo yokano soni okima na mbongo ya Noela Madinga muyibi okima nanu mazoza makasi na ba direct alors faut tout ça fait attention to na ba direct na ça là en côté au moins ça ne pekaka azaneka nene azala no kaka metelo zoza muta mwindo mi komisa choko makasi ko ko bombala ozo koma makasi ozo loba makasi mais bima ya kofuta mbongo batu muyibi voleuse baloba ngo bongo na oui obi bien et rien la colo français hein c'est la minerva la papa baloba kaka nene oza muyibi tika ko makama muninga yiba senta muninga babali ye oza mukolo na ye ya musika bino ne bobeta kebote bosala pe bipate ya kudia e mama wana bosala ngona yetu oza mukolo na ye metika kota mami yako pesa monga bato ya Noela ya Madinga zo luka yo so lingo loba répondre ya Madinga soko moni ke loba te yaka na beach o be la gare centrale tikela biso paki mbongo ya Madinga est-ce que ça na ngona mais faut na bakima nyongo te o mote ko baksa problème muyibi ozana fia mwindu azana fia mwindu ko bomala cha yo ko machoko nene ya mukana solution mbongo maano osasa ba live mwana oganga o stressé pe mwana po mwana amona banyinga bana te amona banyinga bana te koloba so libala lelo ya malika epanzani obi mwana samigra obi bana baloba ndeni c'est le temps à coucher baninga na bana sakana mwana akola bien mwana akola na mwana akola confiné na mwana akola longi okanga makanga pa mwana pinga ba so stressé moi baba ngo na français stress stressé mwana akola longi et vieillir rien à soleil ma copine le lobe français le pas lobi to ça l'émission ba gros mot en français so bima merci papa Sole babi papa nga bon guérison papa je t'aime beaucoup na linga ko makasi moi minerva le pesa ki na bilelo pour la kabolo internet voilà en avance ya comprendre donc ne bongo nene ya ko pesa mbongo na siko to ezabele mon be miso tout eleka tout de baba analyse salama nene ya ko tiko loba te aloba te yo soko lingo loba ya ko pesa mbongo ya Madinga ya bata vaine kime ya pesa mbongo ni koloba te mais ozoko tamo na chaîne baboni bazotala ya ko babona nene boko désabonné te pa muyibi kaka ya zotika mbongo te biloba loba ko désabonné botika chaîne ngo za bongo hein bana na babeta ka ba code ba chaîne ba kanga babeta ta chaîne kanga na mboka mais c'est Google ya la sole to zonga la nous les bandelo ba ki wana problème na manique de John ya la sole les problèmes c'est quoi te koloba na problème na ye c'est trop dur en français pas tous ça congolais a ko kende ba su problème na ye aza problème na rien na sole non na lobi na za problème nini par rapport ya langage na ye alobaki pona biso ba fille ya changu selon vidéo il y a la fille tiktokeuse Mariana tu peux Maria la fille wana Maria Tumba quand on n'a pas maniqué selon ngai diazo ne natala Maria aza artiste comédien inné Maria botami na art na nzoto kotala ye na monde ya art Maria za artiste aza naturel oyo Maria
ya salaka pa na ye ezala ba comédie na ye po abenda ba abonné na ye abenda ba benga nini comment dirais-je ba vie abenda ba sponsor na ye ba ya ba signer ba contrat eza lokola vele biso atika biso molimo ne pe malakinya epe malakimi ave dadi kitambala nami bengaka tapis rouge eza ndenge ne yabi mais eza lokola président na biso fiston saisa benga tout aza tous les président ya ba comédien mais ba comédien patron ba comédien mais ba patron ba comédien pe bazali eza ndenge yabi mais na caché na ye on comprend eza lokola ngari na sole na bimana ngana za nga jipe rankine nga so rankine ezate na kondaka rankine mte sanga mnene mais président na ngai la dit esobe makese nzonga avandi boye abatizanga sous 1000 esprits par rapport ya ngai atalanga bo habite yo faut ça sous 1000 esprits comprendre ne ba Maria Tumba baza est-ce que yo moni vraiment muto ke olia nie aya ndimi yango boye eza encore omoni TikTok eza encore petit YouTube même si ça va comprendre maman ba non le kana ba YouTube kala yango to komo na TikTok ba guerre wana petit YouTube na benga ngo petit YouTube ça veut dire sur amoni place en majorité ça il y a qui na côté ya majorité atiki majorité ya qui place moko boye o ya za ye moko ke na minoritaire merci ma chérie ake wana po batu ba tsaeka donc improviser ko créer loko na ye a créer ngo pour batu basani batsaeka ta batu batsaeka neti manike de John star plus que star obiso to yeba depuis to zaka bani manike to ta manike ati mariaka au monde foulier ça veut dire que eloko yo sa base manike de John a bosani qui TikTok eza lokola petit YouTube voilà apesi gaz surtout on pesi gaz faut s'adresser quand na Maria Tumba faut adresser quand na Maria Tumba pour quoi insulter ba jeune tout ya commune célébité ya changuté bon ça notif a changu natif ya changu ba bon merci pour la corruption ngana za changu na botami na changu pe changu ngani na botami na commune célébité na kinkole koleka ku ba Maria ku ba bien ngana suka na fait fort on comprend na fait fond vraiment na botami kuna na koli kuna na tangi mais na botami na changu na tangi na bekoli o bana bavai na bagombe na babandal na bakitambo batangi na ngote so okotsa biso ke bakoto kuna kutu na yeba ngote na kena o kaso na oke ba voyage manike na pesa ko respect ya mais na ebisio fo zonga o mi benda suma lobano batachangu baba senzite batachangu baba illettré batachangu baba invorié voilà la changu intellectuel bazali au moins le honorable Marie-Kate Mutsinga abima na changu asa elia changu pe na commune ngo ya seli au moins le Patricia Parker au moins on a le français beaucoup misinzambi voilà na changu wana koto ya fingi bana ya âge na ye ba âge ba manika ya banani ya ba manike bana mapangu mais ye manike maman mukola va chez les parents aza ayebine ba somba lupangu te mais biso batakuna obisi ba tranquille moseli ana livre parcellaire josamba na livre parcellaire bana ye manike abota bana chango ya fingi wana bon mona ngana ba lukunga na bino te bana na ba uta ba chango ba soma pango na ba lukunga na bino na ba moamba na bino siko yo ningo dimine ba ona neni la courage Mariette mais pas lobby combo la commune a lobby district na biso a district na biso bêtise pona nini o metaka ba sa fierté na ba district na ba lukunga ba yeba se poser ba payer ba car ba mo vivre bien so bino mo banga bana ba district yango bo à part swag bino mo tsaka swag na moto bo bo luka mbongo te on vivre chez les parents chez les coco comprendre les jeunes limbi sanga na ngwa ba net faut beaucoup de respect faut respecter bana changu faut respecter ko blaguer te ko blaguer
te. Attention à 4 districts. Mais à 4. Mais faites attention à Chang. Mais quand à 3 netika, keba na Chang. Ko ba teti baza na Chang wana mona Chang wana. Bata mayele mutu salaka. Voilà. Bana mikie basomba ba mpangu, basomba ba ka. Batangi saka batu bana ba famille ba dirijaka. Ngana so ba kangi mais c'est Google to vivre te. Mais na Chang wana mutu mo telemi selo boye. Chaque fin du mois, je vais voilà. Faites attention. La tête. La respecter. Mais, si on continue de sous-sous, on y va qui est Rihanna. Voilà, wana Rihanna lobeli likambo ya mabele comme moi je suis natif de Lemba donc soyez vraiment la Lemba musenza za la raté quoi la Lemba musenza za la raté là je salue maître Christian Bassansi maître Christian Bassansi à Samba pourquoi pas Eric Champagne hein? Eric Champagne mon vieux la super Lemba wana les grands cambistes ya nono Bassansi le parisien ya nono Bassansi je te salue hein? Magali Kongolo Janvier Mokonzi, Paulin Mukendi, pourquoi pas Sarah Bolingo est importante, tout le léopard de la presse, je vous salue. Il y en a sur le toko tara na sombela du Kambangope, Oleka ki awa, Olobaki ke janvier, Azoraba bordereau, pas Saratola, Azoraba mais janvier ngana yambaki, atikala rozwa ni bordereau ya Saratola, yende kuta koti c'est la Kabango baka, la chaîne à bango. Mais tellement Paulin bakoma kokangama na Paulin Mukendi bazaka ba camarade, nde yango wana bande ko ndeko na epona Saratola bafanda te bamela te aliata 100 francs Saratola. Merci Amba. Et là moi ce qu'on a ngana sabatu yango na lobaka. Ata toza mayelo sana ba bureau te. Au même tout temps à saluer vidéo. Tant que saluer émission avant on salé droit de réponse. Alors faut qu'on la vidéo bien. Faut qu'on fongola makutu. On va quand le makutu mes fois, makutu ne coupe pas te. Sorio qui bien te tinda pas mutu. La dernière vidéo janvier lobini ni Rihanna lobini. Na yebisa yo janvier. Ngana za pire petit ya Karine Mokonzi te. Ngana za pire petit ya Saratola te. Baza ba sœur on a lingara bango ngana ya internet na kuta bango. Leso tant qu'on a mwana muki na kata mikolo mi balo sangsaka bango janvier ozala na tola. Ozala na tola pour partager ba tanto kuta na ba studio kuna pa tola. To fanta Abia Melana était à Fanda. Oboyango boy peu comme internet. Oli kamanga pesa likidi gidi. Oboyango. Mais bon vanda bino soto Melana toliana. On comprend? Netinga j'avais pas Mourinho. Petit na Mourinho. Na ujana de la presse parce na yeba janvier. Donc ko tourner ba koto ko to kutana ba janvier to bana. Mais azama sana ngate. Mais na cadre ya Mourinho, ne na vana janvier to seka moi ni to partager. Comprends? Ngano iya patola na kuti da janvier. Tango moni ba yami balé ba beba ni mono amayelo sani. Odoze l'esprit. Poni kambango ya mutu ango Mokonzi bango na tola ba ngaba beba na fia nguto yeba ni na netinga na kishasa be na yeba na ngaba benita nguto. Okombo ni ba irsu pechanga ba zabe na kishasa be ba kanga ba kombo attaquer poto 20 ans. Oyeba kombo na. Net ba benita na yeba ba kombo na kishasa. Na yeba été film nini oya sala ko nga yebi. On a vendre na récolter na yeba na été. Mais on ka ko za artère ya président V12. Na yeba été. Ah pe mtamaboke. Baba za mtamaboke. Na sa da kota na live ne moko boye. Ayamba na ndeko motionani. Ndeko motionani uta pa président V12. Ata mwana ba Cardozo. Nani Illustar princesse. Ana yoka ne scope princesse ndalo bango na live na TikTok. Anga o uta ne kuna. Mais na yebi été mais princesse hôtel à boye na ba film avec le président V12 avant hier nous on na yeba déjà. On comprend le monde que on comprend na yeba déjà mais na yeba mais ce que tant yo janvier moni ba ya no mi balé ba bebani o sani ozana katikati akabela yo Yuza pour ça que l'oxy va bordereau. N'ayez pas que ce qu'on doit faire. Ça a ba bordereau. Tiens, tant que ça à Dubaï, c'est quand on a vu ça qui est à Dubaï. Yoka n'a vu ça yo. Yoka. Au moins il ne savait Samira. Ce que j'en fais l'inginga net, tu mets d'accord, j'accepte. Toké non likolo. Non, azam mutu ngana mutu. Na kat na biso mbale mutabi
mama ya finga kata ba biokoma ba meboma mwinde pou abamba bango po bana ba monaka ba des fois janvier tengo ba tanga pe no bamba ye oh tu comprends et kendaka bongo alors j'avais sorti na nga wodi nga na kene wodi nga na kenda kine na expliquer que nga bi fa otana se j'avais encore bien nga liboma te j'avais nda liboma j'avais un liboma comme un liboma te bisa et tout ça la bien mais au moins que mutu nga d'habitude jazo so na loba ina manka ki to na loba ina ma bien pas lobi a manqué autant eza déjà insulte so que porter plainte dans l'état ba kanga eza déjà insulte nga na kombono kabiri ya no liboma tanga oh ya kimiango akimiango ponga poso c'est les papa nga na tanga comme na bene vidéo ne boy ya son si liboma c'est moi rien nga moi je suis pas faute moi je suis pas faute folle na krachaka on comprend français on comprend encore le malanga ponte tout ça bien tout c'est kaka to melaka alors soko lingi to betanga na corta c'est que lukana likamna nga privé wana ne to dans ngisa mais les mamans yo lo de la pour na pi petit quarantaine na pi petit ça to la te moi je vivrai normal la vivre en amour na bangote la vivre en na famille na la vivre en avec ta famille soko yene c'est un phénomène so bébé j'avais l'attaquer mon papa so yene phénomène attaquer na phénomène sobe wana papa so yene sobe na attaquer mon papa à quel pour 2 semaines à Paris papa guerrieuse donc c'est ça voilà moi j'avais na quel bon on expliquer pour comprendre expliquer pour na ba fan na yo oh ba misuba na ba numéro na ba comme na bêtise na bloquer bango expliquer bango bien kokena nga bongo te kokena nga bongo te kokene babi fela nga gael babi kala mingi te na bandali ya kermesse ezaka moko basala masona bango ba kermesse mais babeta ba concert te wana wala tana yo te na expliquer yo na boka te na expliquer yo poza bandali na mona changu me na vana na bandali vivre na bandali na ibi deja bandali kermesse c'est bandara moko na maison communale era ngo to te ka ba stand so za na posa na ngo contacter sa migra ngali ngapel numéro na linga pesa numéro na TV te ko wando komela nga ba jeter numéro ba komela nga ba jeter mtena za na mobali na esa bino déjà nga pesa numéro te so za na posa stand o contacter sa migra amba benga ngai na memo ba stand des vidéo wana biso za pour 2 mois to be ça concerne nyoso donc le ba stand bino te kuno vandi client mela sola ma poubelle les étonner là-bas n'importe quoi vraiment voilà ma propos tenir ils ont engagé car Rihanna Solé vraiment donc il tout monde le long de qu'on a mis ce problème que aza se passe Sarato la tête aza obligé te ya kozala na Sarato la TVT na fait un vie nga na yokola musala na Sarato la TV te pona za la tina fin na yokola musala na Jolie Kalunga TV na longo na Jolie Kalunga ti mobali ne engagé nga na chaîne te nazala travailleur ya mobali na lingi na koma place ata yo pe mon frère ezalaka papa ata yo moko so basalo bon yo zela lingi na koma place no bolingi toki natikala kozala travailleur ya mobali na ye te nazala ne travailleur ya mwasi na ye natikala kozala au 15 jours natala kozwa idée na koma mbanda ya oya père na ngana ko benye papa Diego Rihanna Solé to mona ko pe pa Sarato la kozala ka pena ba pole kuna lelo ko yoka kende kona biso pole mukenzi mwana suka ba mukenzi azali suku na te me ba propose o bimaka ebele oui azali suna Sarato la te ba propose o bimaka ebele o et pas ya gola la émission ya gola je te salue que batela ki problème mukenzi poison wana elobi ya gola na fima ngote mais nazolo ba propos ya gola mais yo pe to mona ki okuna paraît-il au signer un contrat to mona ko na 3 émissions au le carali sous thème tout rectifier no mambo wana nan tika no bêtise no signer un contrat tika na no bêtise Rihanna Solé yo to sa vidéo na signer contrat na chaîne Sarato la to tourner ba film to zo ngana na maramba pole yo mto zala to mona ka pe na ba vidéo kuna na ki ana kana no na bo bino mo sali réputation na problème c'est que famille nga faut chaîne Sara pe amune yo kana chaîne Sara za munene tala mara tangu ngari ya laso na signer contrat pa tola c'est que famille ba no senga ba mbongo oh yo mo mutu ba propos na yo moko sala ka vidéo ke o signer contrat bino mo éviter YouTube ke na bongo ngana lala pongi tu comprends ngai na yebana pole avant na yebana mama Sara tola na yebana
Paulin le tournage na biso ya Lisboy. To solo na Paulin bien Paulin comme ben ngabe émission. Na émission mo ben na sala kuna. Na ko chote kanda ye. To ko banga na signer contrat te. Yo moko ba vidéo sala. Na ye Paulin ben nganga na sa émission na beta émission mo so ba kaboy. Ah, maman Sarah bi ah. Wa ma bi na Paulin faut ben Ariane. Dans ce plan na fiango a jouer un peu bien. Émission na état la mara fort. Faut ben nga et puis aya ka jouer. Je me suis ta ben nga no ke to za ma peta na yo samiga. Donc ke nga na sabi ajazo. Donc nga na sabira shaba. Donc nga to ko ya poste ben nga bia. Nga bi nga na ko saba vina ngai. To so moto na koma ko nga bi na za na ko se ko nga bi na za na video na téléphone na TikTok na nga. Nga bi na ye ona me hotel nga carburant. Ah nani okole nani Paulin bien ngana na mo carburant te kutu popesa nga bite na carburant mama Sarah du téléphone pas Paulin arena ya kate nga bite bote na carburant ngana ngana quand même ya masa nga mutu kanga te na yesa miga to kenda kuna donc bazali na posa nga to sala so 4 émissions so be émission mo to sala na comment le keleka émission quand kenda kana ngo nga émission ya Paulin émission na bino na sala émission chez na bino et beta ba kabo ko ta mbongo menga bo pesa nga eloko to na loya te on comprend on veut une stratégie to la yako zwanga na lala ba 10 heures mon téléphone nga sonné na mon numéro Paulin za analyse mo fait tout ça là d'essayer d'appeler na loya te pour to la benga la signe à respect jazo yo kanga bien la signe à respect na mon numéro to là mère boni va bien ariana ngana luko na tini pola bengo obo ya ngabite mère bona to na bina ngana elote ona luko ngabi mère tazo koma koidro so na komi koidro na kote loko ewana to la yebi singa na likam na téléphone sami gape azala pété ngana kenanga moko kokoma na komo na kutu ba comédie bele batebele kuna o sa na émission moko ah mère sali pe mission appelé nga pe Martina na nomela mais Martina to vandi oh yana elo na bengela ki awa premièrement nanu so moniteur la comme la tali le mobo ya oh ça laisse mieux que to zala deux personnes ali ya oh voilà oh muta choli no na soli na oncle nga na bengela téléphone ne ba chaeli oh yana na propre ba filmer na mo bena koma faut bando tourner faut signer contrat ezali solo lo ba mi papier salamité na za mutu TV na mutu sali vidéo na signé contrat te c'est que yo polo ba java lia mbonga sarato la yo polia oh mais tu sais bon comprendre polia ngana lié pour les na chaîne mais il y a contrat na sala contrat te ezali to mona ba ndeko mutu ba signé contrat na Bellevue TV na si la bisal officiel ba signé ba contrat ngana signé o moni bana ba boke ba ndeko jazo zwanga bien na signé contrat na chaîne ya mutu tenga riana ne banana bana musala nga na signé na contrat na mutu te na signé ka contrat na zanango ya Lisboy voilà après contrat ya Maboke TV kamite na ko signé na zaka na contrat ya mutu te na signé ka te ezali solo to pesa gune ligu do pesa lengi to pesa ke lengi na signé contrat te samiga na signé contrat te mutu loko Paula signé contrat te taka Paula na na tola a signé te bon rien na ko signé mais ce que lelo Paula longwe ba rimer rezo bima ke ya Paula te Sarah zemi ba bilo mo ya bongo ba jeune mi mais tellement na mbana e ba femme censée on sait que pas cause na kati Paula pa mobali a pe no coach on beta pe ndeka tozo yo ke la raka ba Paula ndete te wana boko selito ko ko lo bande ni de Paula longo yo poza la kati o sabi kaza nanu oh to la zemi ya Paula mami bola bo saka po tu beza bitoko to tu baza moya finga yeto ndeni te wa boko si Paula te mais yo poza la ba Paula ko yo ka départ ya Paula ndenga longo ebo mais premièrement nanu départ ça la passe hein na mouvement so boza bino tout dépend na pas na souffrance o la raté micro la raté baba na pasi mais mère a changé ba car pour na ba moto ka to vivre chaque jour mais pas bezate pala ko longo yo mondo yebi mabena yo oyo longwe o mwana micho ko nga ba ya minga pa samiga na plateau samiga ya mela biso pe pour le malobe ke zela malobe ko mena munoka pour le ngo biso to sel ngo ba analyse comme samiga biso to totali ko ya Paulin pas tole apporter pe ba implice qui est belé
nataka na sali ba vidéo na chaîne na bango na ko ti pembo na zo loroté zaka ba Martina ba fond d'été yo loroté moyo lo ba janvier azo ba bordeaux po yo po sala de mission kuna hein Rihanna wata ke songe liyo lisu wata ba muna ngato bo manate na bela ko sayo bonde ba songe ah janvier sabika ali ngachanga na yo na raki même pas janvier wata c'est mon vieux to melana et to saparana donc c'est un peu ça moi les ongeli liyo comprendre nga ba fin na mixo et que na bongo bo comprendre ngai bo moni ke longo za na ngote janvier c'est mon frère c'est mon pote tala kutu ye mo nanu nanyo alongwe Voilà longwe bongo biso na janvier bo cha biso wapi bo tu veux biso solution wata tomoni lisusu ndeko na biso aza kosala mpe kaka kuna epa Sara Niclette makambo bashi ya kiki journaliste mais Sara tola komisie mwa mosala ya ndaku akoma kosombela ke bashi Diego Milito asalaka bashi lelo babebani bisu aza sans esprit omoni to tokendaka mosala oyo omoni nga na boye yaka etake journaliste yoka ebatala temps d'esprit te yaya boni boye kosamiga eza temps d'esprit nga na boye ya Lisboy ngana boy ya Lisboy na mwana musala ya phénomène ya Lisboy na mwana musala na ya ladi na ndaku te o président na ndako akoma ladi na madame nena bana na ye jamais na kolonga boy ya Lisboy na ya ndako ba sans esprit batala ka ton d'esprit ya mutu azaki eloko eboma eza nini ki fanatisme azaki fanatola guna ya zalaka pembe na youtubers mo basala komba batanaka batambolaka yanga talaki temps d'esprit na ye amema ye bongo po neti ngaki yelo ezwa te neti ngaki ono suka kaka kuna alimete wana na kati ya contener wana tosuki wana tosuki na kati ya contener tondo suka wana soyebisanga contener tosuki bureau kana contener kuna bureau na bureau na bureau tondo suka kaka wana contener te bureau tondo suka kaka kuna na sai musala na sai nini so esengaki ya ozona zwi na zongi sikoyo yebisanga quand tu as déjà deux personnes derrière quitter c'est que Sarah a mabé asola bien te mais osoli bien te donc on a pas l'inet il y en a ceux qui parlent osoli bien te en français des personnes balungwe maman ko nga obenga nga kamba contrat to signé te yaya mon vie et à moko tout c'est pas ici bas voilà tout c'est au moins oh ça na réputation nanga yo ça na réputation te tu t'en fous na réputation na yo nga na réputation à sauvegarder OK na na réputation na mobali oyo après dotanga na belle famille okutu yo basalela yo te oyo boko la mobali na boko la mobali maman basara soli mabe la société na yo kenda basombela ba Martina yaya na kota mbongo na chaîne nina oloba na kota mbongo na chaîne bina chaîne ngate eza chaîne afina nga Guinée Belgique te ya chaîne afina nga Bob Shaumba te e chaîne bina kota mbongo so sombeli nga maisa pourquoi pas yo kutu camarade na ngai toza to sisi mise bopenga $10 openga $10 na tangi moto openga $10 mais mère to sisi bapenga $10 te mapenga Martina dans la différence teko bika Rihanna akotiselaki nga bavine émission na nga kolo chaîne ntango atali boye asepeli apesanga salaire na nga bien transport ngo nazwa ya nini sami olingo sala lokola neti nga nakenda patola nga moko yo okenda te apa fond de te oyo na tie nini fara jour na tie apesa biso na décembre monoso amona yango bino bozwa bastike ya nini o ya limete nga bana ozwa oyo te nga mona tomokele bimere na osaba oyo te nga popesanga bilo ya bien to continuer te loba te ozwaka biso nyonso continuer te toloba te toloba te yo lobi te mpo nga nazwaka rouge à lèvre na mascaron na te yo ozwaka bleu ya maquillage yo ozwaka baparfum ozwaka nini mais fo ganga bato bayo kozwaka stick obona ganga nalobi yango te na ganga nde yo ozobanga nde ozotianga na onabanga mpo anini internet église te tosaba analyste ofinga te oyo eza na actualité yango toolobela merci siko mutu lokwa pole balongwe 2 personnes nga Rihanna esani mama soli mabe mpo kokatanga pongi aya
a signé un contrat. Samy Garou a $10, mais il a $10. Merci, courage. Paulin, courage. Ma chaîne est belée à YouTube. Si vous avez un sala Paulin, erreur pour la sala finga battu. Belé na YouTube pour la tola. Au moins de là on a ça nous a pu faire ça moutouté. Voilà. Paulin ba kongajo na chaîne nini. Ba kongajo na chaîne. On a bolingo ya mami na e place à ko travailler. Janvier. Foye ba okende. Mon ine comme li Paulin. Ba zo na chaîne. Ni la ta net na Louis Vuitton. Riala so les hommes na biso ko chité. Likambo ya bana ya bamaki oyo okoloba ndenge ni bana oyo bakotaka bamaki ekebo esali boye donc bala 6e an mpe bazoprésente kala mingi tokokoloba. Merci vraiment aux mambo ya venir benga ngo avenir de la demain avenir de la demain bana biso to bota ya na miko français ça fait mal au cœur hein et ça la nga pasi surtout la vidéo, la vidéo est bonne, il y a un écoulé à Saint-Georges. Ça fait mal au cœur. On est à vie dans Ariana. Premièrement, on a tantine, mon grand frère, pour finance de soleil à présenter année Oyo. Dans ce pelo ba fleur ozwa. Koko li bosso la famille na biso. Et faut ozwa. Biso. To monara. Mutu so ake maki même na mama nzambe obite na quel uzizi lobe na ke mangenge na za concentré na za maki maki za na premier mano ya classe te na vie normale so ke concentré ke maki penza place mo ya concentration na likambo za na ngoposa nzambe fa ça là voilà ta okita même la population même na bato ba mona oh rien n'a changé hein rien n'a comme différent na ke belle uzizi là voilà mais tant yo Boké maki pendant 1 mois et demi na mona. Ouais. Beaucoup préparer l'examen. Au commis na local na yo, ba peso item na yo, au sali 1 heure du temps pour répondre na item na. Est-ce que n'est maki? Bon va na kata local na bino boze la fuite côte la nuit. Pour bino bo côté maki. Maki ça veut dire que qu'on préparer l'examen na bino. Boza déjà na ba question na bino, boza déjà na ba réponse na bino. Tant qu'on compte na local na ozaka ka kozwa stylo na yo, na item no kokoma. Obimo zongi. Voilà. Otanga ngo so bien te kuna zaki boza. Okomi maman obimi. Tant publication c'est bien, on a déjà na résultat là il y a diplôme non normal. Quant à moi Rihanna na sepela na makité. Maki dans les lots moi nous au 6e an. Oria a kota makité net grande sœur ne préférée à côté makité maké za neni. Bon frère nga za ndako munene. Asa ba chambre belé. Et la chambre monte taka ngo dépôt. To dégager bilo mususu. Préférée za niki mavanda kana kata chambre na tanga makine za wana. Pas de to ça le quoi to préférée za la wana tena liste musala to longoli. Aza makina wana. Atanga kaye mais azo social on peut na seigneur. C'est ça, c'est plus mieux, c'est ça. Moi na ke maki mais au moins na ina kije kuna dija za sabeta ke mona makaza akata kije yebisanga akoma na itemi nini bafo ene ekeneken be castel kata moi rien j'aime pas les maki na linga makite ce que l'on a ko senga na l'état congolais maman Denise Nyakero papa na biso Fachi Beton pona ngari yana longola maki to ça la kaka banini comment dirais-je ba doki na biso to mesina kosala to parent azwa mwana na ye a côté maki na ndako na ye omoni to ya bondumba place ezé mata na to impudicité place ezé mata na ba maki. Imagine toi bien moi avant d'arranger na kitambo boko ko cha mona maki na matonge voilà yesa matonge place ni akimeza place akimeza te bakele na bakele oh ya to kota maki na matonge te kota faire du stade quoi matonge fait du stade yo koti mona maki ku otanga ndeni yo parents oh pour venir na bande de l'école oh yo ka rappeler maloba nzambe okotika mwana na yakende kuna ngana linga makite tant que ngana kota makite bo ça jusqu'au
Vous comprenez? Tant que nga na kota makite, nga pe mwana nga kota makite. Omoni nyoso ya mabeo nga na sala. Na préféré oria sala ngote préféré sala ngote collecte sala ngote. C'est ça. Ba sala o ya malamu. C'est une bonne mère, bonne éducation. C'est ça. Neti ngai akona beta tatouage na nga mwana nga beta tatouage te. Obeta ouais. Elle a beta tatouage. On a photo la père dans elle souple tatouage. Ah, père hein. OK. Nga beta la ka amba. Merci. Vous comprenez? Tout ce qui a une distraction, la vie de demain. On a katana, mon bisu nga père nga 7 ans na ndako ya malade. Ah, mais quand on limite sur nini? Na onde yeba. Nga père nga 7 ans ya malade na ndako. Mais azane agent ya DGI, atangaki DGI zwaka à charge, mais présence physique ya mwana afandi boye. Moi jus, moi fouille. Et ça c'est mieux ce que va demander j'ai biso bana. C'est ça. Pas botter biso. Donc consoler y est c'est caca. À mon abon a bonne santé, à bonne couleur, à bon uniforme. Et ça la moutose mémaillé. La vie moulaï. C'est ça. Ngana bêtise on n'a rien dans ça la vie. Or y en a nga ça la ngote. Quand les ça ko ça la tête, je l'ai au ça la ngote. Voilà. Konga na yebisa yo ayeba nanga obenga na yebiye mwana ko taka bakite po bele awa to mona ki azasa bete na kijet na zaina bana makebele to vandi na lubumashit na bandalunga bana ba maki ba yo tumso ba pule mayo omona na abiyema na bango Mabe. si malobi lobi le tata elanga likambe wa violer mwana non yo moko mto tindaki mwana na mabe. Yo maman va foutre un salaire, non, papa va foutre un salaire, non, $300. Au moins, moi, non, le téléphone à $700. Pour ce qui moi, la côte nanda. Quelle éducation? Quelle éducation? Quelle éducation? Marianne, ça la maté. Et ça la maté, pour moi, ça la maté. Pour moi, on a bâti déjà. On a bâti déjà, mais mes parents n'ont pas besoin. Tant qu'on a bâti déjà, on a libéré la tête, on n'a pas un biseau. Mes parents n'ont pas besoin en charge. On va entretenir un moi. C'est quoi yo? Ah, micro ligne. Vous comprenez micro? Héros, tu commis vraiment toi éduqué masse. Hein? Vous comprenez? Mes parents, tous mes ongles, tout le monde a so, tout le monde a un sentiment, il y a Castel, il y a Beaufort, il y a Eneken. Tous les gens qui ont moto. Si vous avez un bon biso ka muto nem to bongisango la éducation ndamu na batu to vena na bamboka to vani biso moto bongisango président biso longa kuna ta bando yo batu sala aza mutu yibo va diriger pe famille na ye asapela makamu na ye privé Voilà. on comprend ça m'a bleu mususu eza biso mo ki bo moto photo ça yo mona moya mukie déjà 17 mona ya il y a 9 ans, 7 ans, 17 ans, à le pan à ma voisin. Et c'est ça là. Là, c'est instinct. Ça, c'est pas ce qu'on a. Biso, mon ingariana, d'accord, on a le pan à Pauler les jazz. Avant, papa, biso comme le pan ou 15 heures. Biso, là, tout ça pas à biso. Mais biso, nous avons des corps de nous, ça n'a pas n'ingate, pas n'ingate, ça n'a pas à biso. Sur les 15 heures, qu'on n'a pas à biso, papa, biso, au couteau, là, on a l'oukanina, qui est pas bino, qu'on a sauté. Vraiment. Il y a pas 17 heures dans le pan à Batundé. Ça, nini. Un parent. Biso basukole biso na lavabo te batali banga na ba maïto na kanzi ba sopro mai na kopali ya bleba o sokole banikelo la gomme vandi papa mna kuto de apo ba chopu de na kingi to kona ba bonne éducation mais na le pas en clôture te mais non on pas na ba clôture ba na ba car ya bien mais ba l'éducation te Vraiment. alors faites attention ba parents to font la makutu to font la miss pour la bande jeunesse eza pourri bato bazosala mabe oyo bana baoki kolia banyana na Dubaï bazaka ya ba 20 17 19 bazongo poani entourage ya bato mino botika bango na bango neti nga so namoni mwana moko déjà mponga na mare moko boye mpe navali mpe na millier natalaka mwana oyo namoni eza lokiliki mingi asangana mwana nga poani kala biso toyebaka mama moni mwana oyo aza miso lokiliki mingi atike na mwana ete mais lelo oyo kasoni ngaso na moni oza mukolo lokiliki pa mwana nga oyo aza mwana mpe na bengano koyeba te waka pembe na mwana bengana bapare ebele bokoma oyoka bana bino soni mpo na oyebisa mwana no vérité bolongola soni yebisa mwana vérité
Voilà, malgré ton matin, ton bandaki na show mes conseils, rien n'a solé, à Pessi, on a tous éducatrice, il y a masse, tous éduquer masse, bah parabo veiller, surtout pour na maki wana. Maki on a notre là, non, moi na sa place nini, bona boya aya royer la ozemi, aya le diplôme d'état, aya le sunazemi. Vraiment, rien n'a solé, to comme na biso chité, na émission na biso chez la star, to lo ba kiri yana solé, bon mais ça na mingi déjà pe bon message na lieu oyo sa migra amba yana solé donc ezokende déjà un mot pour l'émission et puis bambote na yo malgré ya pesa ka numéro te on a salinga contacter Rihanna solo numéro sa migra amba ezana bo bengaka pona ba conseil d'appel à besoin ba sponsor no salinga soutenir sa migra amba mais pona bolingo te plus ming ba conseil o pesa conseil te mission sala ki boy ma finga ndete po ba remarque na bino nde o sala ke sa migra amba akoma mir akoma une expérience na msala o yana so mais maintenant na pesi non merci na chaîne na bino na pesi merci na Junior Diazo merci na yo amba tant que bozui temps na bino boyo kutanga na lali bozelinga tina bongama to ban émission mais félicitations na bino courage et ça pe na ba journaliste mususu pe na ba caméraman mususu ba yaka boye aba comme murmure mais bino bo passer antara bozela ranga merci na bino de ma courage merci pour la merci na papa Diazo na pesi pe merci na kolo chaîne oyo nzamba batela ina libota na ye na famille na ye na ngina lo ba leso eloko mona bakisa Auto ça lelo. Yango ekanga biso lobi. Alors faut to ça la bien. Ata to za batablo elenge. To za batuna ambiance mais to bosa na Seigneur, to bosa na Nzambe te. Amen. To bosa na Nzambe te. To kumisa Nzambe chaque temps. Na ba circonstances to kutana. To kumisa Nzambe to zo attend na biso pe. Ya solo na Nzambe za likam solo ngo sala. Otulino avis ya Seigneur. C'est ça. Merci Seigneur. Merci na bino samiga na sepela ravement na chaîne na bino. Tina ni mweza mutu moko azaka na numéro na ngai na États-Unis. Akomelenga Rihanna. Opesa son numéro noté poani. Ngabi na pesa numéro na ngate poani ni. Songa na esimbi nga mwasi mbinga bwena na mobile te na kosi. Kosi makasi. La kosi c'est que na masque de VS. Na masque de VS. Na zate ke a proposer nga pe libala te mais tant que na monde vivre na nga bien, azana nga dou, azana nga calme nga. Nga pe na ozane bien. Kozana mibale eza pe problème. Eza pe fidélité, eza pe ko lukaranki na mboka. Comprends? Mais tant que olingaka ngai osepelaka na nga na lobaka bien. Pour rien linga mambola ta mingi. Ozana basket moko. Obengi pasa minga amba en plus ngai. So ezana ngo pe likamba mbongo. Ya ata opesa nga $10 ebongisa bomo ina ngati. Et so melanga lola te. Mais so opesi sa minga amba. To bengi ngobite avant na pesa mbongo na amba boza na Rihanna. To solo la téléphone ta pesa numéro na normal boy. Mais na télévision boy te. Pour mutu mususu akoza numéro na yo. Na mona papa moko mukolo est responsable. Azo numéro na ngana émission place na nosa na Florana Dorcas TV. Neto photo. Na pesi la famille Florana Dorcas TV na pesi bango mbote. Chaque place na nosa liboso. Numéro na ndo tsawana. Ava ba numéro na nga papa na koma komela nga so. Mais amaka suppose na papa na tindela nga sex na ye. Oh. Est-ce que nga zaki na posa sex na yo? Nga musala to ba chelte. Nga sa musala. Ndeko linga mibalite. Voilà. Mobala ngo sona linga kaya bongo. Ayaya. Na boya ko pesa numéro na ba sens wana. So lingo benga nga normal. Soko lobi na Rihanna na likamo be yo fo mto sala ngo. Non numéro na ngeza permis, eza bina batebe na internet bana ba numéro na nga. Ya ona lobaka amba ni po amba za mieux placé na mission otalaki. Soko be numéro na ko eza affiché wana, akopesa numéro na nga solo na mambo eza et que pesa nga bonheur. Et solo na nga po eboko la libota na nga na famille na nga. Po ebisanga ba jeter mo ya lokuta te, tindela nga photo, sala nga lobi lo publier nga, o jimine nga. Oh, je te salue ma petite sœur chérie que j'aime beaucoup, Babi Christelle Paloukou. Christelle Paloukou, petite sœur, on a un photo. Christelle Paloukou. Patricia Parker. Patricia Parker. On laisse migre amba Patricia Parker. Ah mon nom. Fala ni sol ele qui n'a ngai à la rappeler la photo ebi. Nebi ko la balega bajika. Ah là je salue alors nganga la côte Grenoble papa la tena. Oyebi Naomi Paloukou le qui n'a pas na photo. Nebi ya bajika. Cha internet pour contribuer quand on a la fantar la balé qui n'a ngai hein. Ouais mais oui. Joyeux anniversaire encore à Rosine Ebola moi si Nzambe moi so azanga mbanda. 01. On fêter son anniversaire on encore tard le 17 mai à 27 na ndako Rosine Ebola moi si Nzambe. Joyeux anniversaire
anniversaire à toi encore, Babi, ma petite sœur chérie. Babi, Christelle Palou, Kabota Majou, Mona Patrick Beckham. Joyeux anniversaire à toi encore, Patrick Beckham. Patrick Beckham, joyeux anniversaire. Ouais, depuis ma salon. Ouais, Beckham, n'a pas pardon. Pardon. La camarade, non, on a peine à y aller. Té, il y a beaucoup de Beckham, il faut dans l'audience. Na mbeto Bekam boy mbeto Bekam ezaki to na moi signété même ça là je te salue na pesi ma princesse papa alongolanga botutu na nzoto bakoma benganga maman vraiment ma fille Oria et sa combo je te salue Oria je te salue ma fille je suis fière. Hey, voilà problème je te salue. Je te salue à ma petite sœur Faloni Sole. Merci. Merci à toi, mon ami. Bijou Moukoko. A commandé depuis les États-Unis. C'est anglais, c'est pour la soutien. Mais moi, nini ka. Bah, Mélissa, ma belle koyate. Qui bolenge za moi, to batela. To batela. Pon ezala boy po nini mibale belé te basimba. Toroya de mission msusu toroya ke ya basi babota ba mériter ke ba bala bango te wala prochainement. Prochaine émission. Na pesi mbote. Na ngali sus na groupe de WhatsApp Bijou Moukoko comme on kiminga. Je salue tout le monde. Ada kata groupe Melvin depuis Matadi, Mangela, Bijou Moukoko et mon maman groupe WhatsApp. Iget Moseka, maman Jombo, alamba liboki Jombo yokeloko, JR nani ndeko na États-Unis comme les kimingai c'est to landiria là na bangala depuis Belgique belé wana bakombo mususu ekimi mes prochaine émission bokomelanga bakombo avec monsieur bana natanga veba comme na bino bien mais groupe moi WhatsApp eza goût to solara bien to solara pour mambu ya vie na pesi moto lisusu na tous les petits na ngai ya poulet na venu Lubumbashi on se balana a la bino ya formora ni na ta ko même na ta comme état street alabi poza Didier Kamba na pesi bomoko bandal tout bien nga joli kusala depuis États-Unis babi Gaël comme ça ve joli kusala depuis États-Unis na pesi bombote babi bomoko bandal ne tombera jamais na lela bino ya dega na linga chaîne yo makasi ngapela linga bango nazaka na contrat na chaîne ya mutute je te salue Karine Mokonzi la baronne na pio mbote siko zali je te salue Sarah Tola na pio mbote bisiko zali je te salue baba je te salue je te salue babi janvier mokonzi mangokele janvier wata mokonzi mangoke na pese mbote maneke di YouTube na baptisé ibino boye no minene wata ka il faut to ça émission ngala katikati janvier po ke bien. Je te salue mon frère que j'aime beaucoup. On a linga comme une ambiance à YouTube qui n'a pas bon. On linga tebino ba fan bo bomisanga na janvier. Wana munanga ya tongo. Morino je te salue ta okimano YouTube. Bino na nani. Ujana de la presse bo kima YouTube boya bo saka YouTube. Bokima. Je te salue na bino mingi. Bon comprendre ngai na zave na grippe. Na tiki bino na samiga na mionde bo mesana o bo mesano. Na pesi micro et voilà, comprenez, avec Rihanna Sol, c'est toujours comme ça, vraiment, hein, Papa Dieu de Diasbo. Nous sommes arrivés à la fin de notre émission, hein, to sali banalise, ezaka to ba pandisango, to ba éducatrice ya massa, to zo loba to fingite, amukama tezate po to lobi eloro morote. OK, to za kacha collectif na kacha banda lao. To préparer festival. Autoté pas bourgmestre toyé doza likolo pona makamto bongisa o tangu mwana boyoka na kati ya Pentagone plutôt cas circuit fermé vivant yé yo bombarder soki kufa zalaka bomo pe vivant azalaka vivant yé
kufa mona na raté bomo ya mona na Vraiment. donc ba petit na biso mabele donc yaiba mpaka bango nyonso bazali awa Didier Kamba bazali le gouffre sino Alain Manda bazali awa dozomona na biso tout vieux kisinjo biso tout toale pour l'événement le 30 juin donc festival intitulé Aller vers les martyrs. Wow. Donc yom tajibe wera Blaise Boula Adolphe Alain Pela Alain Pela zoya a le 29. On se sert de nos surprises. Petit frère Azali, vous avez surprise na ye. Marie-Paul Azab, vous avez surprise. Kitoko. Tu n'as pas de la Rosala. Donc tous allez, tous sangani pona le coup à bandal, les bota wenge. Et puis wenge zali 24e lettre dans l'alphabet. Donc c'est que 24 communes mobilisées dans la carte bandal. Si si. Pour tu sais que die moka bota na bandal. À l'école c'est fini wana. Kofi Avanda awa. Kasavu boali a mobutu azali awa. Nana banda wate. Jantini mobile banda na se. Kitoko, toza vraiment mission mobimba olobela ngo vraiment talaka collectif ya banda numéro na yo téléphone. Ouais, numéro na ngana avant na pesa numéro na Sabino Likamoko. Kamelo na tazambe ziki. Azora makolo mbolo kote kwa kima. Vraiment. Munokoteza solo. Lole mozanga te pour lemulaye. Vraiment. Numéro na ngeza 09 90 939 750. Pour bandela 09 90 939 750. Vraiment voilà vieux dans la Lélie donc merci beaucoup. Mission Moussousou. Et voilà, comprenez que nous sommes à Bandal, hein, avenue Lubumbashi. Tout ça on a ba vieux ba collectif ya Bandal ba banka ya Wenge PCLika Monica Petit na yo sala émission habité. Et ça la moi bien. Et voilà, nous sommes arrivés à la fin de notre émission. Merci beaucoup à mon boss, Junior Diazo, le numéro de la presse. Merci beaucoup à Papa Diazo, l'homme de ma décision. Pourquoi pas à toutes nos équipes, hein? Janvier Wata Mangoke, Sarah Bolingo, Paul Mukendi, Magali Kongolo, Nyamakor, hein? Percy et Kouchou depuis Turquie, Bambote Nabino. Je vous aime énormément. Hein? La suite au prochain numéro, sans oublier Mike Panda, mais c'est élégant, hein, mon ami Glody Boiro, Kafou. Pourquoi pas Marvina Kamba, depuis USA, Bambote Nabino, pourquoi pas Olivier Touka, garçon de Paris. Je te salue, je salue tout le monde. Bao Nyoso Bolingara Samigra Amba, numéro Nangezana, sponsor, sponsorisé émission chez la star, numéro Zana, Ezapoto, Salam Sala, Eza numéro Teko Machetem, Tebanini, Teza numéro, Ozaposo sponsorisé, Samigra Amba, Mamambil et la Cléopâtre de la presse. Mon numéro est affiché, on a vraiment la suite au prochain numéro. Bye bye.